page 135, 157e.
etinda l'homme de Dieu réunion oyo faut ezalaka quelque sorte tozalaka pacte pour tobengisa basere to bamama mais na forme église ndenge l'homme de Dieu azosenga bamboka nyonso eza na kimia toyei kotala biso na ville aboma mosala eza makasi na ville aboma mosala mpo ezala makasi su tomeka kodimine makasi wango fo tozala na ensemble na bamama parce que biso toza baserviteur de Dieu balobi bavo teya bongisana na ndako na yo mosala oyo eza ya pasi bato bakocomprendre basali eza bino bamama. Alors sujet tozosalela lelo eza organisation de la ville tozo-organiser ville comment tokorouler na 2022 baerreur ezalaki peut-être 2021 baerreur ezalaki peut-être mikolo eleki année oyo lokola bastructure nyonso tozobongisa yango na église totelemi na structure ya bamembre volontaire je suis ici bazozwa déjà badisposition bastructure nyonso na église tozobeta masete mpo te changement ezala makasi na ville ya bongo mais structure moko oyo esengaki bito poche oyo basali na nzambe batala mpo mboka mpe eza na kimia eza structure ya bamama yango réunion lelo esengamaki tozala ensemble lelo toza sujet te tokondane mutu nani aza na erreur nani aza malamu mais toza na mposa tosala marche en avant parce que bamarche eza mibale toza na marche en arrière toza na marche en avant na baoyo basala technique marche en arrière ezali marche avant ezali alors lelo tozosala marche en avant eza bastructure mingi oyo l'homme de Dieu azolakisa biso na église lokola tobosana biso makambo wana nyonso bolingo liloba na nzambe na doctrine tokobosana yango te partout tozali biso basala na nzambe totikaka bandako ntongo ke église des fois kozonga pokwa des fois ozongi oza kase compréhension ya koyamba bapapa na ndako fo ezala na bamama nyonso compréhension ya kopesa mobali no respect fo ezala na motu nyonso parce que soki ozomanke mobali na yo bandimi oyo atiaka liboso bakorespecte ndenge nini mwasa mosali asalaka masolo akosolola na mondimi masolo mosu basolola yango na bandimi te mobali soki aliaka mingi eza secret na yo mobali soki asokolaka te eza secret na yo soki oyebisa bandimi komisi bandimi lokola bacamarade yo oza voyageur oza bamissionnaire ntango kolonga na mboka oyo mboka kokende bakotikala na kashe na yo ke mutentel mosakolo ntel kutu mwasi na malobisa biso boye bazotanga kombo mutu fale ezala na honneur ya malamu ekomi otanga ndenge licholi mwasa mosali azalaka na camarade ya mondimi te ndeko ya mwasa mosali eza mosali ndeko ya mwasa mosali eza mwasa mosali camarade ya mosali eza mosali camarade ya mwasa mosali eza mwasa mosali mais mwasa mosali ozala na camarade ya ni mondimi akozalaka na bandeko ya bandimi biso toza bandeko ya bandimi toza bacamarade ya bandimi te. Alors forme faut ezonga bandeko baser peut-être musala oyo tozosala bato fo basurmonte biso na bamoral eza bino so ozotya mobali ma à l'aise ata 2000 oyo epesaka vitamine makasi mais so eza mal à l'aise ata bozwi $100 kimi ozala te na ndako fo yebaka mobali no alingaka nini alingaka kolia te soki azolia te aza na problème nini solola na ye peut-être aza na libako ebetani yango na église aye na ndako fale aseka moke lobi na tongo alamuka libako na elongwa yo susu otie susu libako mosusu na likolo lobi na tongo alamuka na église akie susu libako susu atumbi susu biso tozokufa banzala na bandako faute ya bato nini faute ya morale mosala ya nzambe alalaka nzala 2 jours te so olala nzala 2 jours na ndako na yo oza na courtoisie te oza na ambiance na bandeko te. Alors l'homme de Dieu arrive sur cette réunion oyo et ben kosalema après 3 mois si to kozwa là ya forme oyo kola zo senga basa de mon église ba nzamba ba réunion sozo mona lelo ya ba membre volontaire isanga ba papa isanga ba mama batu babana ko kamango basala ya nzamba donc masanga wana zi forme basala ya nzamba batiki masanga wana ba papa ba kamami ba mama ba kamami lokola pe lisanga oyo dans un premier temps après 3 mois si pour pour batuna ta muté wana kufela ki baye batanda ko mutai wana za ha babunde ku oto zana ngo eza wapi itula to komituna wapi mwaza musala ko na problème bande ko ka bazana mi balto mi satu bakoyeba bande mususu même kutu koyeba te bolingo oto zala kisa bapi za wapi
po bandeko nde yango famille nde yango bandimi baza bandeko na biso me baza bakamarade na biso te soki oza mwasa mosali oza mosali osengaka mpa bandimi nyonso pesa nga kabela nga bakopesa komba sopeka sombela nga pesa nga kabela nga ozolongola valeur mobali na yo yango isera na senga kaka nyonso vous croyez que mundimi alati bilamba na ndako na ye na bana na ye balati bilamba bilamba ezuluki basali koli bakopesa pa musali te pa mwaza musali wana za banji soki mundimi okabela bilamba bape okosomba te ilamba ya ballon to bana ubalata nanu te mwasi nanu lata te azwi frère sœur zo ilamba oyo me bamsi bakaba ilamba mona na mutema malamu atali ndenge mundeko azangi bilamba atali ba pièce malamu azala ngwa pesi mais to bazo pesa bakoli lokola euti na fulu bapesa yo wana bazo négliger des fois basa basala so muninga za na passe biso no so koti makambo wana passe kosila pour doza ebele il nous faut la force mais bolingo wana lokola tanke ezate doza na unité te to bana koloba lelo ti lobi na tongo makambo ko marché te musala nzambe aza akomela pe chine na ndako sikre na ndako mais akota kabar te so moni mobali na kota kabar azomela eza défaut grave musala ko beba eloko ezongaka na sima biso bato bakambi bazalaka mingi mabe mais mibeko elingomba ezosenga boye mobali aza na baproblème peut-être otungisi auti na église aza na problème ya loyer aza na problème oyo na balebien te akoya na ndako mona mpe eloko malonga eza te ya kolia moto azokonda kaka des fois kolia ni eza malonga te mais soki sango ezotambola malamu na lisanga oyo basali ebele baka bazokufela bamama ebele bazokufela bazobela meme na bohôpital lisanga moko te akotelemaka etala ser wana to frère wana me mundimi moto akofutela mundimi bitiki aketala mundimi me ndeko no moko ata likanisa za te po mundimi akabela ko 1000 francs po mundimi apesaka yo 500 francs bolingo nyonso kabela mundimi eza badefo oyo l'homme de Dieu azotelemela na l'église oloba na nzambe biloko wana ekozala te boma eza mboka moko lokola ebebisa bato bamoral soki bameki na bana esimbi te bayaka mpa bamama bamama esimbi te eyaka mpa na biso basali biso mpe basali tozalaka na baproblème tozalaka na baeglise bitumba oyo boyokaka oyo mobali nake kimia oyo bakepesa lipamboli oyo bakeyamba na eglise bitumba bakenda kolongola bademo bademo wana babilongolaka bitumba wana bademo wana soki yo oza afermi te na losambo mama na ndako omonaka mobali ayaka na kana na ndako mwana mobali aza suna moral bien te po bitumba oyo eglise alokoti yo soki ofo okitisa yango yango mwasi nyonso mosala aza na image ya diaconese samjeli tomoni mpe mama intel ye wana me bato bayaka kaka mingi awa soki mobali mikolo wana azokipe ete apesani mokongo aye rapport bakambi mobali yango kuta azokipe ngai te botango kozalaka bien siko nini oya kosala te na siège oza ndako ya motu atolongo na kombo kingi chance ke matialo ke mwana chaque mboka ezala makambo na mais pour moto osala sur réforme mosusu bolingo basala ezoyikana bolingo bamama mpe koyika makambo ezoyebisa bino soki bosimi yango malamu vila bome kochange po des fois bino mpe boza basali ya nzambe boliaka na liloba na nzambe bolataka na liloba na nzambe ataka bandeko batindoko mbongo na tingo kashe vino eza mpa bandeko te sali ya mibali na basali ya basi lokola bamama na biso boyeba place makambo ezokende eske na ndako na bino bozofana malamu to bozofana mabe eske mobali azalaka na conscience ya malamu to alaka na conscience ya mabe po bampati ya bato yao na boma bazobunga nzela makasi des fois mosu abeti libaku na église bagangeli ye te na église balobeli ye te bakota likelema na mwasi moko mosali basuki mabe atomboki akoya so église po likelema bakotaki esuki mabe mais eza makambo likelema mais mwasi azoya so église mpona nini mwasi mosali wana makambo ayebisaki nga namoni kutu tika teki mwasi mosali yango lokuta akoya so église te donc na bino na biso toza na devoir monene bampate nyonso babungi nzela na vila boma tozongisa yango na nzela oza na mundimi oza na meme parent na quartier bosololaka te oza na mundimi abeta azonga nsima ata lobi futa tike kene luke se frère bolimbisaka na oyo tosala zongela église bato ya yawe tozimbisa bandimi ya bato ya yawe te tokuti bandimi na église 50 tosala efo bakoma 100 me tokuti 50 bazongi susu 30 eza devoir ya mosali na mwasa mosali parce que makambo mosusu biso tosololaka na église peut-être basere ebele basololaka mango na bino
yo poko souffler mobali na yo tali ka moko boye mais ce que ça le ka moko ya ko zokisa mobali na yo ba finga ki ko yebisa pe yete ke kuto moni sera na toka ki afinga ke mutu munene so so mobali na ko yina sera na no kiti ya ko pambela ye tala ka moko yebisa pa mobali na yo ba musu ko yebisa yete po so za moko boma ye ya ko tonga l'église te ko yebisa yete ya ko to senga ba mama nyonso to lela ngo butu na moi bokota ba église mibali na bino basalaka pona nini ozadi ya koneza église wana otala ndenge bokutela église na ndenge bokutikela église mais na boma atato lebi 150,000 fois bakena église mibali basalaka te soki bakosungoli puta soki bakotela passe na yo bandimo wana bakokanisa pe yo potoliaka na église yo kana église wana te bakokanisa kukutu seraki ngana banako ya église chaque fois oyo kuta yaka nete to yebi pe yetu tokopesa iloko te. Celui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel. Aux diaconesse de l'église on va nous salaka. Faut que ça aille monter. Mon sako l'église na moni batute. Yango frère wana na mona kadolo ba problème. On faut capter moyen. On peut se moral. Oyo mona batu musu sere wana za motema malamu. Moi c'est musala wana nkola sunga ye. Tukape na za moi c'est musala ponama. Bon. Ministère charge aujourd'hui. Likabo aujourd'hui. Ce qui moi ça a formé de retraverser la ville nous au Kenya. Il y a un seul talibien qui va le couper pour ma solo ya bolingo za la raté. Ma solo ya bolingo bana nzambe za la raté que mbali nanga ndiko zo kene mikolo na kuma yoko sola whisky mingi tika. Est-ce que vous avez la personne 10 francs musala soko yelo ka bongo te jaka 2000 ya kolamba te côté morayete yebisike ndingo zo kendele mikolo na zo sentir au changer ozo ya kwiti mingi soko salisi bongo nzamba o sepela te ozo te bandimi tango te ya koyoka soni ata discuter lobi na tongo ko la muka puissance ko zongela yo siko solo la te mais ma solo wana za secret moi sina mombali ya wesa ni mundimi ya wesa ba voisin te pour la plupart ba ndako to fanda ka surtout na ba cité bozana ba attention mona awa mundimi azalaka mundimi ya ko senga bino mungwa yepe so za mafuta senga pa mundimi mona eza mabete mais quelque sorte faut ba valeur moko ezala na mandako ba sala musala fa ya ndako fa pe maka na ndako de sorti la mobano makelele nyonso église ko aussi la temps au yana pa na yote aluki muninga ne basala ni malamu afani ti 20h ayina ndako yo mais yo e musala seleki nyonso okenda kaka wapi pourquoi asoka na ndako aza leste mobali faza la leste na ndako autant que nous fanda bazomona bino ensemble et zo pesa pe sai na mitema bandimi ke batu wana nkola sala bango ba ko sala peta nzamba solo bandimi obo mona baza pe mayele batu batana ba université bazali baza ba docteur musu baza ba soda baza ba colonel ba uzali pambo pa na biso ka bibali bomona ka boye bazo respecter biso albino respect wana zo segezala si vous avez un peu de sala na andre bino bala basa basale simbite boyena seto ko tretango na bandimi botika makambo wana bandimi misusu bako beta mabaku ezo sala bien te église mbali na kota ka kenda ka kuna peut-être masanjo li transport mais dimanche ba mona yo ego ça peut valeur ko za poza diaconesse église wana base ebele boza ba mama ebele boza wana plutôt na be ono base ba mama ebele boza wana boza ba sakolina ba diaconesse. Si le banzam on a un problème qu'on a casse pour monter comme diaconesse to comme mosakola mwasi peut-être mon bal a kufi or que tant on bal a kufi on va la former banane le temps qu'on a formation dès mon bal a envie a do former yo so za la za bolingo basala ki suivi na kufela ki me ba ko tana ngai o ba mona ka yo senga bo so za na fufu na ndako yo ko senga bo ba ndinga ba kufela ba bela parce que hôtel na c'est ça le grand problème do ba ndeko za réforme to ko konene mutute mitolo ko sabaya otala ba message c'est royo c'est rito na mona nyoso ko la mbala nga amen nyoso ka amen o ebite c'est rito ana zo aza ko considérer pour aza na problème peut-être les pamboli peut-être bazo orienteraye pe ye wana zo pesa wino moma desu mikolo yo frère yakina mosala yakina 10,000 mke yimda pesa ke sko ilo ko mona numéro de mingi na téléphone na zo mona clair tena c'est royo musala to salaka ya ko yamba ba sere na ba frère so yo como mona mubana zo solo na sere wana to na frère na mingi omuko ndonga ka frère wana to ko mo kanga na sere na kanda ozobo musala mubali nayo ozobo musala mubali nayo yo len saka mubali na ndenge bo solo ka bongo za malamu mais en quelque sorte mama makamu susu mi il dépassé faut tika merci maman na yope mais musala to sala ka ko yamba bakaya ba wana pe bango ba mo ba yebisa bino ezate
soki omoni mobali yako yeso bandoto oyo asakolaka na église to bakao ya maka na église abasi to ya mibali ke frère on aza vrai fakwa na ndako bokomo lobela ngo bokomo kotengama eza makambo koteta kana nzambe un point un trait yo talaka mobali église eleki bien eleki na kimia mobali ake musala bon service chéri merci auti musala ye papa ndenge kimi ezali gatelo mano sokola to lia na te na sokola na bona lia ake sokola mesa so bongisa ke ofiniki mwa elo kolia ateza muke ozo marquer ye lobi ata 200 francs akoya suna ngo apesu mais soki ali bien te lobi amoni ke ambongo na division par deux na mi kotela malewa awa tawo na ngena ndako na ona kuta wana bagisa bena pesi bana balia cohésion totale faisable do bandeko réunion o fait bota mbuma na ngona 2022 basa basali fo bakota ba église libali basalaka kozo fo ezala to mona kabino pe na siège des fois boye ko tala na siège boye pe masanjoli eza kate soko ngo funda mobali na yo kwimi mbongo bakaimba za wapi non eza kate to zana kaka ya kufunda kabino bali na bino te awa pana biso ngoko ya pe to sololi ngola mabe bilugu to lepe busani na yo to mona ka base bile ba yaka yepe abakamna ko tele no mwa iluka kolia c'est bon biso bitakoza ndenge na ndako kimeza me mwana zobela azwa mwashi mwana mela to sala ngona mote maintes fois me basi biso ya basali ava ba yase to bengisa bango amko mona pe mundenge muninga mususu ya musali na nzela asolola kana musali wana te wo musali wana depuis basala mbanda nga boka moko boy ne bakawana na kala bolingo na yete mama est-ce que vous comprenez okaka na musali kanda nzamba ko pambola biso ndenge nini biso dozana droit to yina basali to tina basa basali yo zana droit ko yina basali mususu ndenge nini ke musali wana na solo kana yete wana pesa ya amen te wana na moneka bongo kutu na azana tina attention muko musu patelo ko kweya yimba ko musu lipambo ko la muka attention musala taza mukuse aza mulai respecter ye respect na bango se bino bopesi bango bino bazongo se bino bandi ba ko toucher bino te bandi na bongo bazo touler biso makasi bako ko toucher bino alekomi mundimi ko linga akomi na audacité ya ko linga mwasa musala po ya nini ba plainte Jérémie za mingi le bito lia tete mbana nga kuti musalo nga kuti talela yao mwana jour osala musala nzambe ko peta yo omonte maloko zolo ba uzokanga mingi makamunyose baby po ya nini vina yo nyonso ko expose ona banimi expose vina nzambe na yo musala lelaka te pa mwana pa bato même mwasa musala lelaka te biso lelaka pa ya nzambe pasi na yo lela pa ya nzambe usala mundi moka yeli na ndako kokoko nini naeka kotela bino boza mama tembele na fu oyo nzamba ko tuche mitema bandimi soki tozala pasi mona ka ba yako sunga yo tango basunga te mama tembele awa na zakana ser na ngape mundimi na ngamo mwasa musala zakana na tala pe bango sumba sumo eloko kolia okawuli matembele katikati na mwa tomate ndenge bino biso eloko zati basungi so mama tembele bino pe boza oyo bunde ko koti yepe jura ko zo pesi yo penko azofonga biso banzela musala nzambe za musala kati ya kati te eza ba musicien te eza ba joueur te eza ba sale ya nzambe abombi molimo des okende de paix à fait de compte il faut mettre un peu comme marché longo so ba lobi molimo ezala bien disposé malgré cher et faible le souci ya nzambe ezali cher pèse à la fort. Bino bozawana lokola soto lobby le serviteur de Dieu bazo meke un peu ko tambu salingomba bino bozawana menace ko lokola che so il faut boza la forte pona ko meke un peu ko lendi sakape biso na musala otozo sala parce que organisation ya bien pour que de malamu il faut qu'il y ait la paix so ki kimia di mo ezalité musakola utikoloba ana morale ya musala nzambe ko beba na église parce que ti azo yamba oui molimo ko za la disposer mais er moko azo raisonner lingesi la nazonga na ndako na banzube voyez donc nandako ko za la démoraliser mais l'église du moins aza concentré or il faut du moins aza la concentrer ezala na ndako ezala na église et wana musale ko mekempe ko marcher na kimia ezaka lokola mutozo mona azana nzala sali nzala 2 3 4 jours doti a telemina etumbelo akokwe
sotango akwe indengo wana peut-être bandimba ba moni bitumba mais or nzala. Vous voyez, yango tolobi que non molimo du moins akotambola elongo na musuni me makambo molimo eza molimo makambo ya cher pe eza ya cher moyeto abandonner ngo pe ezalité leur organisation ezomeka mpe ko se baser nde tozali awa tour le kaka soki réunion emekaki mpe kokata na mwa muke. L'arrivée de Moussakoli Patrick, le bandaki ango très bien, mais suite au confinement, n'a peut-être causé la ossature, il y a l'icolo, l'engue l'obam. Mais dernièrement, et katamaka presque vie kobongisana nous ba foyer. Ni me bandako salema. Komoni soki ba foyer kimia du moins, ezoza la penzate. Le temps toye poto bongisa organisation ya église marge kende bien alors mon peut-être tozo mekempe ko pesa o ezali lokola constat tozo vivre na ba foyer il faut du moins ko bongisa ba foyer za na kimia azo pesa retard adiloko wana mena imekati mpe ko sala ki ba réunion sala ni ekatana suite que moi ba eza lokola moi ba groupe mekaki mpe kozala lelo nde toza na kati ya liloba basali ya liloba na nzambe tokoloba teke no babima kaka ye ake azwi mwasi ale ayi akotisie na kati kompe akozwa na kati église mais na ordre siko tango azozwa na kati église kozala teke no te musali ameke mpe koke na dérapage non parce que sont des responsables biso nde tosimbi loi il faut du moins komeka ko appliquer loi wana ndenge zosengela mingi ba déclaration emekaki mpe kozala pona surtout mingi bana zeke or bana zeke pe tozoya se simbite bakoya nango epa bakambi peut-être bako convoquer yo façon que batie kimia makambo epalangana te ekende na ba quartier c'est pas bien azomon en sens wana tozongi na unification directe. Moi, je suis et comme Kempe kozala pas comme tel. Donc, eloko wana, comme Kempe kozala l'effort, à quoi bon? Parce que nous, ndenge bozome Kempe kolanda lobby, et basakoli abasi bazali, et badiagones bazali, et katinabino. Alors, il faut du moins attitude wana déjà bandi, bame sanaka. Bamona que nos mamans yazalaka bien, et maman c'est yazalaka très bien du moins, et ayebi pe ameka kolanda makambo ya doctrine. Mais ça peut-être moi, kopotana pesa, le bino boza ba maman. Donc nde boza wana nde tolobaka, c'est seulement liloba na nzambe za doctrine. Que no basi ya basal na nzamba bavandi na silence, na kimia. Mais ce que zalaki ba église nyonso mususu, musakoli nde peut-être a déplacer ki muke a kekin. Maman na biso beto kozala na yao. Er moko a l'équipe a tindiki message. Voyez maintenant liloba bongote. Parce qu'on a le loba nzambe mingi boko bima pe ba diagonesse et ba sakoli ya basi uvandi wana pe bandiko sakola bandiko sala musala ndenge yango ezali a fait de compte makabo wana bino bokanisa ezali na ba mususu nzamba se atia yango mengonga nango nano ekoki te fait de compte faut ko lambela de balobaka lambela yango Anzambe du moins mais qu'on peut toujours kosunga biso parce que carrière est vraiment moulay. Nabandimi on est en bonne effort parce que nini eza pas comme tel. Ko mingi biloko wana nde to parler na mwata ya kala et jamais biso e koko zalande to bengani aw. Bino boza mikolo. Boza pe ba responsable que no moi likambo ezali ale est-ce que ndeni bovanda ka bien toyebi ke boza très bien na bandako. Comme mon côté, collègue la biso par ce basal nanzambe, baranja kama kambe bele ya bandimi, l'église. Nous ko arranger o ya yenanda. Et bongo to yen église. Les ala un peu moi passe de façon comme on a makambu ya ba serviteur de Dieu 1 mois, 2 mois, 3 mois qui mi ezalité. Yango to dobi que non il faut du moins tous ala ensemble pour to mettre un peu ko porter kimia. Ils sont nyonso tous ensemble là. Donc soni na bino, soni na biso. Soni ya ba serviteur, soni na biso.
afo biso nyonso to défendre cause ya nzambe pour que makambo nyonso eke na kimia musuni tolobeli soki nzala l'équipe mingi mabe so peut-être biso tozoyeba état ya milieu do basi na biso pe fo boyebaka état wana parce que mingi sens tozomeka mpe kokenda yango soki olandi état ya milieu te aloko banda kondanaka frère c'est comme si azonyokola ngai mikolo oyo nayebi te eya ceci ya cela non yango monto lobi fo kokotaka na église sika mobali azokota omeka mpe koyebaka no mikolo oyo mwa calvaire ezali mikolo vraiment allure ndenge ezokende vraiment eza normalité jusque là moi yo sala ba peut-être comme un peu minimiser moi 1000 moi 1500 moi 2000 francs et mon ami ezate parce que yo moko zomona yango tel que na ba église mususu basimbisa kabino yango mbala moko ba pesi maman parce que bazawa voyez d'autant que bozomeka mpe koyeba état wana est-il que mikolo nde tozali bandeko yo ba otokuta bazali peut-être batikali mingi penza te basali ba déplacer ba otokuta quand même peut-être bon mais ezalaki pe na lire nango mais lelo a lire wana eza lelo te parce que normalement il faut basi na biso boyebaka yango eza nango temps à tel que ezali temps il faut du moins komeka mpe komekola na temps wana parce que bino boza vraiment ba conseiller ya biso ya liboso famille na biso bakolendisa omona bazala na bango bato ya liloba te akolendisa nga na makambo ya liloba na sensi parce que bato bakolendisa biso na makambo ya liloba c'est vous ino nde boza wana moko boye mogabia nga bantu kamboko na sina lembi yango omona mobali na yo abandi koloba ndenge wana yo oza wana donc oza vraiment conseiller na ye kabite tika bilo bino nde boteyaka biso te non nyonso il faut qu'on dise mais si quand nyonso nkolo asi atindi maintenant le kolo sur lembi est-ce que yo moko komi déplacer ou bien comment alors mon ata makanisa elingaki ya pa azongi na parce que koyokela yo yokela ka ye pe fois yokela c'est dans ce sens là parce que nzambe di moi ameke mpe toujours kosunga biso ba maman en soi vraiment longonia parce que mingi tozala na mwa système oyo ezomeka mpe kozala organiser ya unification quand il y a l'unification eza lokola l'union fait la force donc jamais peut-être kozala 2 3 4 oui ezali omona misatu mine baza el moko bameka mpe kozala unification wa mais souci ezali du moins boma nyos comme le serviteur ndenge noyau ezali alors ce qu'il faut bande connu babasi ya basali baza na unification wana parce que likambo kozala nango muke mais tel que toza unité kokoma munene abiloko wana critique ezokota trop bazotiola liloba bazomeka mpe ko minimiser biso bazomeka mpe ko parler église yango akota nini esalelaka ye et moi makambo ebele mingi mususu peut-être bandeko mususu bakozala keno akitisi azalai na mwa mukumba akitisi moko boyo mona faye kozala na église ba mose mutei bazosala mais unification ya basi ya basali bazipi truwa pourquoi parce que bake batali ndeko na bango na organisation moi ba savon et moi biloko ebele nyonso wana ezosipaka tru église ezaka toujours bonne marge emeka kempe kote ya peba bandimi tamba zomona basi ya basali bazalaka uni penza donc ti bozo tenir conseil bozo mekempe kopesa il y aura l'évolution bako yoka mais tamba moni déconcentration ezali et kozala mena sujet en moquerie même pour nous et pas na biso ezonge la biso mbala moko so biloko wana eleki mwa mingi ande moko mona kana mituna ebandiko ya parce que mutuna wana pona kolimbo lango ekomaka beaucoup de réserve voyez donc nyonso wana toujours ezomeka mpe kozana point ya bonne marge ya église na biso donc bino tel que boza wana nde tomeke mpe koparler oni yango bapesaki exemple que non comme l'église moni Christ s'est livré lui-même amour o amekaki mpe kolakisa pona église do amikabimbeka na croix ape soumise na mibali na bango bongo
ndenge Krista lingi lingomba tamulai mibali pe balinga basi na bango bongo tango ekomi ndengwana eza lokola nzoto na molimo esimbali. En fait de compte biloko eko trouble biso eza pas comme tel. Donc moi makambo mingi mususu tosala organisation na biso na tente ke no likambo ekwei tosangani tobandi kosala bakabaka ekosimba te. Étant peut-être beaucoup mais kempe kozala que no à chaque temps ebi likambo soki ezali faut di moins to mais kempe kozala concentration wana ndenge sengamaka. Peut-être maman diagonèse azalaka wana soki mwa likambo ezali emeka kempe kozala que no il faut faire ceci cela bandeko basali bayaka na ba message wana. Mais il y a moi mukeba meka kempe kozala na susi wana moi 500 moi 1000 francs à pesi mais ana batu mingi mususu omona peut-être kozanga tangu mususu faute na binote. Comme si na minute wana 1000 francs monani te mais alaka très bien moi nini wana tango ezokangana tokoyeba pe kolongola ta mwanzala mboko bandeko na biso ya quand même de gens bao bakoko zala ke no bako sala pe 2 jours na église ata 2000 francs monani te. C'est ça qui moi organisation du moins ezali peut-être boko zala na ndenge na bino moko une fois. Moi quelque chose comme on en a vimbis abasali peto zali awa so peut-être oh non bozuli kanisi ya kotinda ata moi 3 sacs na biso basi ya basali na mboka basali na nzambe toza atoko bakisa ata sacs mibale soki eza 5 6 boko kabolango bien so peut-être moi 1000 francs yé moi fufu ezali mukole koleka leki nango na kimia donc bamboka oyo tel que moi difficulté kozala il faut beaucoup d'initiation. L'initiative est mekempe kozal. De façon que to mekempe ko kene na kimia eza temps otozo sili sa carrière ya musala na temps otoza na bombe. Alobi lobi to ko mekempe kozala côté mususu. Mais le temps tozali awa eza organisation ya awa tozo mekempe kolanda makambo nyonso ekene na ndenge ya kimia. Une fois de plus ma mususu to mekempe ko kutana nango et ce qui moi problème ezali entre nous. Tome kempe ko solo la katande to zalia. Makambo ekoko zala ya la famille, ba papa bazana famille na bango, ba mama tozana ba famille na biso. Problème eko se créer mais omona ti mwasi ya musali akoya si ya loli bale si ekufa. Ba na ngamko amana ozana isi ya ofunda ngati. Mena lelo suite na loba awa na ba nyoka to salaka na zwa penda solution tamo bana nga uto balanga akomi na isika ko fundela nga et puis banjela nga efongwani na komi na kinya na famille nga mobali ba komi à l'aise en tout cas so ça likampo ko loba na ndaku na nga ntuka kimia ekota nazana esengo penja o a contribuer mo di fois pona ngai pona libana ngai ntuka njamba ba saidi merci na baka. On a quoi vraiment donc les bien donc faut changer dans le système soit réunion ezala qui tozongi attends depuis après 3 mois mais tout attend la moi caisse moko exactement après 3 mois on a de tout un tiempo moi il faut banaliser bien et souvent on camp donc si on met dans la makambo tout va dire c'est ezala quand même c'est des baka to bossa to banasika. Donc on vient pour la cité. Oh, et là, on va savoir. On va aller sur la gamme de one et les caméras. Mais c'est pour mes 14 ça, moi je suis maintenant pour moi. Ça a 6. Mais on a 7. Si on a 6, 6 on peut continuer. On va y aller. On va y aller. Pour ça, il faut que nous soyons à nous dans la réunion. Tout le monde peut faire. C'est bon. Et moi là, il faut que voilà. Les autres vont faire moi. Pour toi, bah là, t'es mis donc tu as comment d'âme dans ma ville. Oh, tu es bien dans mes sous, moi, je n'ai pas volé. Je n'ai pas volé. Après, les gens vont faire. Oh, il fait. Moi, je t'ai dit. Bana yana mwana abana basala. Yego badde interview to start. Ne serge.
basi mwasi olobako azali me nde bazwi likanisi tosangana eza bien makasi nga mpe esepeli yango kati nga nde nalobelaka eloko chesara C'est vraiment très important. Surtout si on est au bas dans le quartier, ça veut dire que le matin, ça va bien. Net, il est dans le yabo. Parce que on m'a ça au cœur, puis le lundi. L'habitant est là. Oh, rien ne coupe pas tes zones. Mon dit, je compte dans les terrains bon. Ah, ok, les gars, ils coupent par l'angle. Mais ce qu'on a un encouragement, donc trouver, bon, ça vous trouvez tes mains, dans l'exemple que. Never know whether I took a poop on the road, this was totally et qui don't know, oh, Dana, you don't want jeudi wana topesaka batoli nde tovanda na bapapa na ndako toyamba bapaya nde tovanda na bana nde kovanda na bato ya quartier awa toye na boma mayeke nyongo ezalaka eza te susi na nde ezali réunion ezonga tozala nde tozalelaki kuna moninga ata problème esuki elaka biso nyonso ntango moninga akeni ata mbongo eza te ne fiske présence toteli biso nyonso toke totie loyembo po tonore église na biso susi na ngai ya mwana donc bango réunion depuis bandi baloboso baye awa lelo okoleki mpe na nzela donc bango baza nde balobaka soye oya bango na kinya donc oza basi sikoyo bamama ya basali ya nzambe amen bofanda makambo oyo bamama balobi ezali très important vraiment soki tokosala te no bamama bosala bozonga donc bozonga te kozala biteme tozala litela mwasi po tokoti 2022 makambo nyonso soki tosali bongo na basi na biso mpe kobanda kozala teke no mwasi nde na kontridiaka te biso bongo basali tozo na charge ya basi na biso tokozala mpe makambo amen baba Amen baka. Amen bateko basi. Amen ba mama. Amen. Sani babaka obu. Nazara msoni. Mama Clarisse Mburuwaji.
oya otala biso bandaka aremercie bakambi na conseil oyo vraiment mwasi oyo asuminga na mosala oyo soki te mbela yango amonaki deja masiana bamona balia yo Amen. Moi, idée de la baksa, que biso basal ya mibali kusana na kwa kwa mercredi vendredi dimanche. Ba mama tsoni organisation na bino ko sana na bino mezala ka ba na turu kwa ko sala. Bobo kusana na malampo, kumba basal ni la la pe, kimani ya la pe. Ningi bazala bakolo kwa kubali kwa tuye kwa kwa na nzela mwasi kwa. Bala poza na masango ni zata. Bala poza na salon ni zata na bakira. Bala poza la peut-être na réunion yo poza na famille c'est ça. Oye c'est une scène mosala sala biso basala ni bala comme tout temps na temps biso poza na réunion et c'est une qui poza na bisika oyo biso sana. Comme na biso kuyanga na ke poza bisika moko et ngota ni biso. So que tout moi na no pandana ni baloza ba nyango na. Tant que nous avons un jour, nous organisé la semaine, la mardi, ou jeudi, ou lundi, ou samedi, parce qu'on vous a la titulaire, n'a plus la titulaire, comme on tient peut-être que oui, il y a un abus, on tient un secrétaire, organisation pour ça, et dans la caille de matanga, et dans la caille de fétité, mais vous avez un temps que vous misez pour semaine, vous avez la finale. Semaine, vous avez la finale, le jour où vous avez un temps à la fin, vous avez la parole, et vous avez la finale, pour soutenir les places de femmes. Kami bale eza respect pe ya bakamba ye bavandi ya bakamba biso beaucoup de basere pe de les mois minimisation pe de la côté ya bakamba ya pas mon ye bazana ba batizatie bango za prophète le biso c'est une personne qui est dans mais bato bazo diminuer biso ba so za na respect na bango les pas pour la femme so respect na bango te za ni pas on doit ça est fort aux hommes qui ont considération parce que fina biso ni en dehors de l'innovation à qui car il s'arrête que on est dans sa version à venir dans la vie et on a mis à la semaine pour que nous banda on a pas mal de pas de la place au bandi garder bandi on a fait jour à jour à midi comme on va les faire qui est là il tapé c'est confiance on peut pas la vie on va fidélité n'a confiance celui qui est les autres confiance c'est ça qu'on va nous faire c'est pas mon alors là quand il y a mon livre tu vas mort de ça mais là pas parler de ça yope mobali ukapoko tosambela mwana ngamba zako bongo ya bali kumona ndeni donini kozana ba yope mona donc confiance wana ko on est là quelque chose de jour hein Mama, amen. Amen. Merci de commis la souka. Dans le dossier salarié, nous venons à nos alliés. On n'est pas de comment il y a finance à remplir les mahars. Kombo ya papa yo mama okoleki kuna ozimwa eloko ebongisami ozimwa quelque chose eza kuna na mwa mer moko ya nyonso oyo eza kuna amen Thank you.
faire dans ton quartier. Dans ton quartier, les gens vont y aller dans le camp éviter. Ça va gentil. Ceux qui vont en courant, pesaka, vont en maille, pesaka. Et ça, ils la regardent dans la malade, dans la pompe, dans la macane, ils ne font pas ça. Mais pour la bakosunga, manions tous aussi la pana yawe, ako sakimi ezala, oya mabe, toza batu na musuni, alo kolango, toko te makote masika likole pe sakimi ya kunyoso. Amen. Amen. O sunganga, sunganga, ibolo, na papa sinanga, yoso, moina kotale,
soki otili biso kosunga biso tata batela biso pesa biso nguya mpe makasi batela mabota ya mabunga ezala te libisa mabunga nyonso ya mokili tata tozali basuki otindi motili oyo na nakoma protete mpona ebo dominique osili kolanda oyo nyonso mai esili kopesa kati na ye tata na nzoto ya mosuli tokokoka te tata apesa biso nzoto ya molimo na basali nzambe nyonso na basi ya basali ya nzambe na bana na bafamille kimi ezala parceke mosala opesi biso ezali mosala ya pasi kasi olobi te oya kolobeli biloko ata kotike te yokama wana libota nyonso ya vile aboma mpe bandeko aza bipai nyonso toki bango kimia mpe batela mabota na baye babene mpe kati na esika wana bango baye te makasi mpe mpe bolele fuluka na mabota nyonso na koma jésus nazareth nyonso bongo amen na nkolo yesu ezala bato nyonso